que Oza, David, de même avis que Koffi Olomide? Oui. Ok. Oui. Pourquoi? Mais on nous tape à cause. Non, mais vous ne trouvez pas qu'il a manqué de diplomatie? Pourquoi on doit aller chercher la communauté internationale? Pourquoi on doit aller chercher les États-Unis? Pourquoi? Est-ce que États-Unis manquent à quoi congolais? Qu'est-ce qui fait la force des États-Unis? Et qu'est-ce qui fait notre faiblesse? Nazarapé d'accord, on a musicien pour bangope bandombolisa. Mais l'idée, tant que la vérité, la vérité. Est-ce que c'était une bonne démarche de dire qu'on nous tape? On nous tape les alokouta. Mais la diplomatie, quand même. Vous ne trouvez pas qu'il a manqué un peu de diplomatie pour Azapé ambassadeur de la culture? Vous la diplomatie pas naïe. Qu'est-ce que vous la diplomatie na mindouk ya ba Rwandais? Quand ils attaquent sans diplomatie. En fait, n'a pas eu diplomatie. Oui. Mais la ligne est force. Ok. Et la force, elle a produit. Il y a intelligence. Non, la force, ça biceps, c'était. Je parle de la force de l'intelligence. Une force de l'arme made in Congo. C'est made in. Et Salemi na Congo. Parce que made in peut être made in Congo. Made in peut comme copier. Tout dans la mindouk et Kelami. Na Congo. Et puis tout maintenant qu'on change Congo à Congo. Tout changer sous Congo? Oui. Tout le monde l'a sait. Parce que notre Congo dit en tout, les anaka. Ok. Ouais. En fait, nous sommes dans la place Bamasambuki di Bazalaka. Place Bayamba Bazalaka. Place Kalala Omotunde, Abandogozala. Place il y a syndicat de Kolo Azalaki. Ils nous ont menti. Ils nous mentent à propos de nous. Ils nous mentent en ce qui concerne notre identité propre. Na alphabet na biso Césaraté. Na alphabet na biso K, mu devait pas à Congo na biso. Na habité soki bo banga ke soto tie Congo et comme ya ba Congo. Té. En fait, bo so e comme ya ba Congo. Nzoka Congo nzambe yemoko. Kasi boke boto na nzambe Congo. Comme Congo. Parce que tu comme trop tribaliste, tu comme trop dimi. So tu tie Congo na ka e ba Congo ba yo régner mais soki ba régner. Problème ça. Mais nous sommes quand même agressés. Tu as agressé pour la Yuma Nabiso. Ok. Tu as agressé parce que bateau bago yi bateau tigli bango ba kenambo. Alors que mbongo wani ko créer massas. Nous sommes agressés et tapés. Agressés et tapés parce que toi tu kebere. Toi ba Yuma. C'est-à-dire que bateau to yebi na biso mi yibi na biso to yebi bango. Ato tika bango ba tambula na mbongo ba dendela biso. Mais il y a avant de fabriquer. Donc vous êtes d'accord avec Koffi Olomide? Oui, okay. On nous tape. Mais que guerre est ça? Voilà, peut-être canner les gars qui ont guerre, c'est canner les kaki. Bon, on a compris ces raisons parce que là, mais moi je pense que Jean Goubal Kalela, moi je pense que c'est aussi le moment pour vous les artistes musiciens, leaders d'opinion, je pense que c'est votre moment. Je pense que c'est un moment où vraiment... J'ai comme l'impression que Bokanisaka, ce que mon bataille Ming na TV comme leader d'opinion avec un contenu. Ok. Ne confondez pas ces histoires-là. Ce n'est pas parce que quelqu'un est devenu une star qu'il contient quelque chose de positif à donner. Parce que j'ai comme l'impression que vous confondez un leader d'opinion. Quelle opinion? L'opinion de la bêtise. Quel est le contenu? On ne peut donner que ce qu'on a. La plus belle femme ne donne que ce qu'elle a. Moi, toi, qui n'a classé, à comme star pour un talent, il y a comme leader d'opinion. Quelle opinion il a? Mais il a qui s'est mis? Il ne faut pas confondre. Ah, ok, d'accord. Star et leader d'opinion. Leader, il y a pensée positive. Ok. Parce que le Congo te confond. Ok. Il y a un peu bazo reproché au commis trop voilà, au commis qu'on s'attaquait beaucoup. Surtout dans ma collègue. Je m'attaque à bateau bazo mon sans contenu. Ta Congo est-ce que mon frère?
On a parlé de Américains. Qu'est-ce qu'on a à foutre des Américains chez nous? Talamoua noyo ya Burkina Faso. Ah voilà. Ngali mibali ya Congo to za bongo. Mais na yebi pas bangala bazali. Mibali net yo wana. OK. Mais biso to mibali moko ndire moula là, qu'est-ce qui se passe? Ata kutunga na akala la ndibite na moula. Non, mais tu sais, à force d'avoir des gens plainte sur plainte, nous sommes devenus des hommes efféminés. OK. Bamibali o balelaka, ngai pa na biso. Soki batongi o libanda. Koya ulela nanda te mama bimiso libanda. Oba miso batongi o lumba. Ba mama ba luba peno ki mu lubeza. O te ba namoni net lumba. Et pas na biso mobile o pagoli choko oya ko zwa mwasi te. Ba jijele o kana choko mama a jijele o kana choko bengani. Et pas na biso mobile so te bijou et leki na nzoto tchu. OK. Mobile a mobile. Et nous avons besoin de mibali à bongo. OK. Na landi cher ami, Kofi n'a rien dit. On nous insulte à travers le monde, à travers l'Afrique. On nous insulte, mais bon, qu'il n'y a pas de batouana. Est-ce que nous sommes dans... Na base bolandi Jean Goubal Malam, a tunya likambo etali Koffi Olomide, à répondre yango na boyebi pe la bokebi alobi, alobi bosolo. Mwana mboka Koffi Olomide abukite. Etumba ya mboka na biso ezali ko bunda te po tozali na kati ya boumbu. Bakoma biso la kati ya boumbu. Nous ne sommes pas libres. Nous ne sommes pas un pays indépendant. Nous sommes pays occupés. Pour minyembo yango lisolo yango beta magate. Bunagana non plus. Ba masisi, ba magi, ba mandono. Ba mboka nyoso wana eza lelo la bamboko ya ba paya. Nazali ko yebisa bilo basali ba aérodrome ya minene oyo komi international. Robert Wati lelo azala mboka la biso. Ministre de décentralisation. Si lelo ba Moïse Nyarungabu. Si lelo il y a des Rwandais, ngana zaki surpris tant que matanga. Je nazomona ba Rwandais ba député. Ba Rwandais, un Rwandais tout fait. Aza député. Ndekolanga bisika oyo cuisine interne ya mboka bisiko ba ko arrêter mibe kwa mboka bisiko ba koluka po bazwa solution ba Rwandais bazala kati. Boye bisanga mboka ko vivre ndengene. Koko jina toye poto sukisala yo to meka pe ko zwande ko moko mibale sika loko olobi ezali kambo ya révolution to kotuna nyoso te poete révolution ba milengeleke yango est-ce que bino lokola bozali bongo poete boyebi pasi ya mboka na bazo zali yo moko te peut-être la simana ozali pe la bato mosusu pe la ba Kongo mani matondo mama révolution ngai ezali te ke ya kotuna mituna nyoso te il faut kotuna mituna nyoso biso tozana révolution pacifique au mental toza makambo ya minduki te libiki ya yambo ezalaka nde mutu mitu ya bakongolais deja bafungwami congolais azo congolais azoba te oyo komema neti royaume na kati ya pays eza bongo te il faut noter ces qualités totala biso moko na bino ndenge tobanda makambo yango babacréele biso union sacré na miso na biso batukaka ya union sacré wana bango nde batonda mayele koleka bato nyonso lelo baétudiant bakoma bana koluna bakoma bana cirage bakoma bana verni nga na yaka Kinshasa na bino bakoma ya bakabine téléphonique trop c'est trop yango na sengi égalité wana eza teke na sengi yango soki na dimension bozo kokalkule ke ya pacifique na ene kobondela na bondeli mutu te parce que biso toza bana ya bakoko botalaka profil nanga bien naza interpellé mpona bitumbu oyo soki makila na ngai kotanga mais mpo notangisa makila na nga il faut zala na passa déjà l'épreuve kuna bomona yango naza siko na posa ekokisama me namona egalite ya mboka na ngai soki namoni egalite ya mboka na nga te naza pre ya nyonso matondo mama ok matondo mwana mboka na banzi bolandi koko jina peza na bokebi alobi aza prêt pour la nyonso
pambate alingi bongo ekolo ya République démocratique du Congo ebika pe malamu lolenge ba ekolo oya bapaya bazali muto akosala kozwa mwa liota na ye akolia mwengele na ye jusqu'à M le number 1 océan de la presse congolaise moto akosala mwa musana na ye akozwa mwa mbongo lokola mwana mère de Bruno na Autriche azala mwa capacité akokabela moto mwa 50 € pambate akosala musana na ye ba akofuta ye lokola Lik Makanaki prisonnier de Jésus na Autriche ba mama ya Congo to telema vraiment koko jina likanisi ezali bongo kitoko pamba te ezali koembrasser batu nyonso mais sikoyo est-ce que bosolaka na bayepe babundaka na Kinshasa po ete combat ezali kobeba mpona nini po combat tozali kobunda yango na ordre dispersé ndenge bile bolobaka lokota ya lifalancé moto la moto akoya la nzela na ye mais baloki bali kosangana olobi bien ke bakreaki union sacrée basali mosala bango mpe mosala bango ebolani babotoli biso baponami po ete bango moko babika nango bomoni ete baponami ya 2023 ezalaki baponami eleki ya nyamu maponami oyo biso sitokokai kotelema koboya yango me lokola batya na bitula biso kokabola na lokoso miyibi baoyo topanzani bayebi ke likambo ezali mabe kasi bazali komokumisa mabe bagumbameli yango moye mpe bopekisa bango eza te mpo balobi na lokota ya lifalancé le goût et les couleurs ça se discute pas sikoyo lokola yo ozali wana na etumba ya monene wana okokoka yango yo moko te est ce que ozali kosolola mpe na bingambi baoyo mpe babundaka na kati mpenza ya mboka to mpo ozali kosala yango kaka lokola baninga mosusu ke oyeba na yo moko makambo nyonso eza kaka yo moko ozotraite ntango bakokorrompre oyo bapesi yo mwa enveloppe na ozwi 50 000 ale okomi na yo kaka jalelus te kokosa baninga koloba makambo malongo bani te matondo mingi mama océan omoni bitumba ya égalité eza bitumba nanu ere deja moto amemisi yango etikali lisusu ya ye moko te eza deja bitumba ya nation mobimba donc nation mobimba bazwi yango deja bakapte yango mpe bazwi mayele ya kobundela yango nga lelo koko jina nazala te mais nation eloko baotika kosalela nga ta mosusu koko jina ndayaki na liti ya égalité yango ekozala très important na vie na nga mais oyo ya koluka ke bakorrompre ngai mpona makambo égalité na minute oyo eza makambo so ya corruption te mpona yo mama océan nde oza wana yo moko komobundela liti ya égalité ndenge oza deja wana eza lisusu makanisi ya koko jina te na bato oyo nyonso bakolanda biso bakomi komibundela liti ya égalité malgré tout koko jina moto ayaki nango bakodevelope yango na balolenge nyonso liti égalité ezangi corruption ezangi mpe moto bakoki kosomba na kati ya liti égalité ata basombi moko akotelema wana eza kutu problème te mais na bandeko oyo babundaki mpona mboka ngai na kosenga soki bakokomprendre liti oyo bango babundelaki ezalaki meme liti oyo toza nango parce que na asi meme bandeko nyonso ya baopposant babundaka ndenge nalobaki babundaki mpona kotiesa égalité na mboka peut-être bazangaki bamode d'orientation ya kolobela yango mais na calcule bakoko bapesi bitumba nyonso opposition abundela ezalaki mpona kotiesa égalité yango biso nyonso na bopoza nyonso bavie na nga bafa bino nyonso bandeko luyindula bandeko nyonso bopoza nyonso lelo baekrea basoki 1000 parti politique mais objectif otala eza moko même objectif ya IDPS ezalaki progrès social yango ezalaki ya nini mpona kotiesa égalité parce que manki ya égalité donc égalité eye neti maloba oyo balobelaki biso na kati ya bible bolingo égalité signifie bolingo totiesa bolingo soki totiesi bolingo yango nde tokomema mboka na biso liboso yango nde tokolongola mai ya biso ya congolais mais aussi longtemps bolingo ekozala te tokotikala kolela mais ntango akolela esi eleki tokomi na ntango akosepela mpo bakoko esi bapesi bwanya oyo bapesi ekiti deja na moto nyonso bitumba ya égalité oyo yango nde eza bitumba ya suka bakoko balakaki ata koko jina aza te me boyebake leki ya égalité yango nde etikali matondo
Matondo la yo koko jina vraiment tika nzambe ya lola ale kapela ko pambola na bati batu bayoki ete etumba égalité ezali etumba oyo ba Kongo mani baso bali ko bundela kasi ngai na lobi boye pe na lobaka la bande ko boye yambo yo zwa kimia esengeli ozala mombu te po ete ata ko bibilia ezali ko pekisa biso ko zala mombu pamba te moto azali mombu akobika bobele na bolai ya singa ya moto oyo akangie na bombu kasi soki ozali na liberté ndenge bolobaka lokota li français bande ko langai boye ba ete bokobika malamu alors yango na senga kabilo bo s'abonner massivement na chaîne na bino ya Libération bo s'abonner massivement pamba te awa tolobaka nyonso na poisa oyo bato balobaka la sa libeka yango to yebisa kabilo bisika nyonso bozali ba Valérie na bolinde ko boka komelinga awa na kolinga na yanula yango pe na ilongola papa Gina koko Gina plutôt po ete bande ko nyonso bayeba yango na moli bato bayike ba otuna ngai o koma mutu ya ozalaka lo mutu Martin Fayulu Madidi oza jaloliste ya Martin Fayulu Madidi oza machin makambo balobaka na ngai na ligina ya lola bilo lopeda ya lola yango utakala kala kila me generateur utake tumba kane konto ayebi yango da ba mama la chabienne da ba mama nga missionnaire da ba mama nyonso ya Suisse ba yebi yango ba madu ngai na bundela ka République démocratique du Congo na banze to sala ka émission monene na ndeko la ngai Freddy Munongo akomaki yango pe atalisaki yango na ba journaux pa lekaki yango na ba lalio la TV ba toloso ba yoga ndipo to sala ki émission ezaki pe makasi pona ko linga bayeba likanisi na ngai ko bundela mboka la ngai utaki wapi pe la pesi mbote bisika zali nazali moto ya Martin Fayulu Madidi te pour la la partie SDT nazali ko bundela mboka na nga ndenge la otiko tshela blonde ko mwasio mboka na ngai na banzi da loba yango ezali etinda ya nzambe tata pona kozongisa nga la mboka oyo République démocratique du Congo pona sala mosala ya libération pona libota na ye pona peuple la ye bazwa bonsomi po eta okai kolela ya peuple la ye mais tellement mutuno sosoka ye na mboka la ye ndimaka ye te mboka la ye elapidaka ye yango bomoni tikino lelo tozali komo umela na boumbu pamba te na 2018 nzamba pesaka biso pole pe pole wale zaki la nzela ya Martin Fayulu Madidi tout ya Martin Fayulu Madidi zaki chiffré et calculé na monde spirit Martin Fayulu Madidi zaki chiffre 4 na boye ya Martin Fayulu Madidi mvuluzi akitela ngala limete na base la loba yango ngai tango ba che makambo ya Félix Tshilombo nzambe apesa ngai yango la prière ke na poni Félix te Félix azali Yudasi o aye ko bebi sekolo pe à partir ya révélation la temps da bali ko loba yango ndeto soli la papa Ngwanda nde papa Ngwanda benga kingai mais hélas l'homme propose Dieu dispose ndenge bolobaka papa Ngwanda aya ko tika biso to tikala na yekala maloba la munoko akei nzambe moko ayebi yango moni na bunda ka itumba ya bosolo pe akoyebisa bilo ria ke bosolo tangu mwana mboka Martin Fayulu Madidi akendaki na tchaka batutu témoin ayebisa ke nzamba lobi ti perdant par ta propre faute d'héritage que Dieu t'a donné parce que azalaka moponami tangu na lobaki na ye bomonaki nyonso esalamaki bomonaki koma zui humiliation kokele kosangana batu nyonso tangu a comprendre nazo continuer koloba na ye président mwalimo CG bino nyonso bozaka pembela Martin Fayulu Madidi soki bokokwesa ye boyebake bino pe bokokweya pamba te azali ye te azali ya libota na ye te kasi azali ne letinda oyo esengeli asala mosala oyo elongo bani mpo na libota ya Congo me libota na ye te lelo oyo azali kocomprendre pa lobi te nazwa elan tokopesa ye maboko lokola mosi lokola koko jina koloba maloba na ye koko jina na aya te na lobaka likambo tu oyo ezali na sembo batu tu babundelaka Congo la bosolo kasi bolongola soki bolingi boboma mbwala bino botraité de rage ke yende journaliste Martin Fayulu Madidi yende journaliste Martin Fayulu Madidi yende non Martin Fayulu Madidi azali etinda ya nzambe bokondimelaka nga soki Martin Fayulu a revenir pe azongi ndenge aza kotambola boye abwaki batu nyonso ya mabe bokomona makama minene kosalama na République démocratique du Congo pamba te Congo eza siko na plat ya divinité
Ce qui nous a se révéler par Bakoko Gina, azali ko se révéler par Bato Moussus, Mokeli azako pe sa forme na Bato o bakoya pour la libérer mboka. Et puis bon ça ko kamwate ke makambu ya makase bandi ko bima. Allez-y comprendre que des Koffi Olomide basé sur na perte pour la kolobela mboka na bango. Et le ko babane ko salate. C'est l'esprit de la vérité o ekokota la tout congolais de Koko Gina zoloba poto tele mato bundele koko ekolo wabiso Congo. Na répondre Koko Gina poye pas ko yebisa bande ko mususu pe la répondre na TV bo impité ngate que Naza ya Fayulu. Non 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 non. Président Martin Fayulu m'a dit de pesa ngambongo te afuta ngate ni batu na yeba pesa ngambongo moko boye. Donc na vivre kalanga na ndenge kaka naza ko vivre na rythme ya Congo. Mais mutu nyonso azo bundela Congo. C'est ko lobi pe bo bala muta Koko Gina. Mutu nyonso azo défendre nation congolaise. Aza la soutien chaîne ko. Peuple congolais tout a ébiqué naza na soutien ya chaîne Océan du Congo, chaîne ya libération. Et ça chaîne zo bundela Congo, et ça chaîne yé poto se révolutionner. Et ça chaîne yé poto soit indépendance. To longwa la kati ya boumbu, to longwa la kati bako sakabiso, to boya bakonzi ya kanza. Oyo bazo yé la biso pour la koboma biso pour na bien ya bango moko. Koko Gina moi lo basuka po ete to kabwana. Matondo mingi mama nangosi en tout cas symboli na kimia pe na bokebi nyonso bandeko balandi en tout cas totisa bososo parce que bakoko batalisaki biso libiki ya mweza nde bososo moto ya sosoli aza plus que bombe anatomique même plus que Achilakov babiloko wana nyonso en tout cas matondo me eloko na kobakisa bandeko nanga nyonso nasengi bino charité te nasengi bino pe mbongo te oyo nyonso akozala na possibilité d'ici le 1er août botinda ou bien bopesa baide ya kokoma mpona lutte ya égalité toza biso nyonso toza na posa ya égalité de vivre moto moko te alingaka avivre na buzoba ou bien na vie médiocre ndenge bango bavivraka ndenge biso pe tolingaka tovivre. Donc maman séance wana akokommunike bino baprogramme nyonso ndenge nini makambo wana esalama. En plus le 30 août soki toyoki ke babakiseli bandeko na biso mbongo te bakoma pe na vie meilleure oyo badepute balelaka. Est-ce que vous pouvez imaginer un député moto azoluka députation azokende na babrike ya bafranc congolais mpona kodistribue akorrompre élection nini ezalaka bongo tozonga na makambo ya élection yango mama osiana ozonga na yo boye omoni depuis Congo ebanda élection esalama te eza bamédiocre ya élection babétise na bozoba yo esi ovota déjà olobaki ndenge outi olobaki ovotaki est-ce que moto oyo okovote mpenza na Congo akobima élection esalama nanu te na kati ya Congo élection ekosalama tokomelela yango bambondo soki okanyaki tokotia mbondo tokozongisaki bokoko mbondo ekomelama yo gagner melana mbondo ya lekanya na yo kende na ndako na ode jour ebongo ya tosolola tomona bato wana so baozonga na mbondo yango pe kaka Félix po ya melaki yango tutu melela mbondo tukoyo pouvoir ezokoya parce que Félix aza sous président na yebiso sikoyo yango clair omoni Félix aza sous président Félix ayaki ko préparer l'arrivée du roi azokoya maloba ya bakoko bakosaka te oyo tosololeza makambo ya bakoko. Félix a préparé déjà arrivée ya roi divin oyo akoya kokamba Congo na égalité mpe na makambo nyonso na kilia. C'est moi qui est le roi divin na c'est proclamé, c'est moi qui sera le président après Félix. Oh! Vérité ya makambo ngana bundela. Matondo wala tokolobela yango siba, tokolobela yango na mikolo misali koya. Vraiment tosuki awa bilo boko boyoki Koko Gina auti bongo komolo bake yende roi divin, yende président oyo azali koya na sima
ya mwana mboka Félix Antoine Tshilombo. En tout cas batondo la yo to suki awa tokoyeba lolenge nini ya kolobela yango na mikolo misali koya. Merci vraiment Nzambe a pambola yo. Merci bandeko na bandi penza to moye to so bandeko musu ezalité to zaka la minute zomi na mitano ko kojina zunyoso to suki le pai o alobi yende roi divin bandeko langai to ko commenter yango mingi te po ete kabu ya pela seki la régie alobi ayebi déjà roi divin o ayaka pe to kedaka mongo monsoye bon sikoyo ko kojina pe roi divin que Dieu vous bénisse merci ko kojina Nzambe azada biso tolingi kaka bonsomi ya République démocratique du Congo ezalaki wana ndawa bino océan de la presse congolaise na émission Ezu pour la kotombola bobele mongongo ya kolobaka bosolo la kati ya République démocratique du Congo ata ko bosolo la kati kolo biso e komeli biso ngambo moto akoloba bosolo azali bongo moto oyo inami azali moto oyo bakopesa ye bakombo bakolatisa ye bilamba ya lolenge na lolenge kasi biso lokwa tozali kotambola na sembo ya Nzambe tata toali komolika ete tokokota na kati ya jeu na bango wana te. Merci na Lik Makanaki prisonnier de Jésus na Autriche mwana mère de Bruno na Autriche ba programme tangola no bondia retard de bono et tata mo mission ko komela bino papa na ngai abenga nga président que Dieu vous bénisse Valérie Valérie Petelo nzamba pambola yo bandeko la ngai vraiment bolimbisa biso pambate na mwa makelo boyokaka ba commentaire to koyoka kasi ezali bongo esika ya bato oyo bapesa biso po ete boyebi ete bakangela biso bisika nyonso esika mosusu tozwaka wana bato bayebi lolenge kani esukelaka biso yango wana ntango bozali kosala esika ya bato bokopekisa mpe bakolo esika te balekana moto oyo toyebisaka bato kozali na esika ya malonga ozali na posa ya kosunga biso tozwa mwa bureau na place oyo elengo bani tosala mpe bakondition mpo topesaka bino biloko oyo ya kitoko lolenge mpe bolingaka kolanda biso bosunga biso nimero ezali wana soki bobengi biso tokozala kaka na posa pe bokozala kaka na boye malamu. Merci na mama de la Suisse ba mama ya moto bojali moto bozima mite assalamu alaikum na mama Jawa prompt rétablissement na pe ba misima na biso boza bongo na South Africa na mboka ya Gilo mpengana na nalo mpenga kipe merveille kitoko ba papa la mama tika Nzambe apambola bino ba programme tangola no bondia botard de bono etayere monsieur bokomela bino maman dangola na mokite na Florence ya Matondo Mido alino moke monseigneur liso ya nkolo hollandais noir moto mo prêtre alino moke monseigneur liso ya nkolo hollandais noir moto mo prêtre. Merci na Peggy Lomboto na Pointe Noire et pourquoi pas Guillaume Ngangulaou na mboka ya ba mama missionnaire la diaconesse Henrika toujours Henrika Montana na mboka ya ba mama missionnaire yako na libota ya papa Claude Moke oyo pe autibo ko bobungisa mwana na ye. Merci na kabuya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Et prendre rétablissement la Pape Joy, directeur recherche stratégique et pourquoi pas ça mon compte pareil avec Bisso et merci na Joël hein, mon petit vraiment il est lelo azaki na biso du début jusqu'à la fin pourquoi pas Dalida Bayoko. Merci na Noinanga Juka Ama toujours c'est la kaka yo le number 1 maman Célestine to bengana maman Jolie qui est dit maman Mireille d'aller kino la Londres vraiment boza tel bébé tout ça la posa la bino to bengana maman Célestine papa Michael et pourquoi pas bino nyonso oyo bosepelaka na biso la patrie ou la mort nous vaincrons. Souci na biso ezalaka ete congolais o se prendre en charge congolais o miyeba pe o mikata tina ya likambo na yo kobanga ekopesa yo bongo ete Félix Antoine Tshilombo alobaki eloko oyo amonaki pa bacongolais mabe bacongolais babapere alors totalisa na ye ke toza bapere te lit oyo abundaki yango biso toza kokobala ngo ya bimi libanda ya lit mais biso oyo totikali to se décider lokola moto moko to bundela patrimoine na biso pe to longa kasi na boy to bundela bato ko bundela moto songolo te po yete lobiko la yo ozo bundela nde mabele la yo parce que yango nde ezali ya yo mais ko bundela moto te bundela mboka la yo la patrie ou la mort nous vaincrons la peur de quitter nos esprits ingeta ingeta ingeta.